famille na bino juif azali? Eza question moko ya bien, parce que mosala oyo tozosala, tobandaki déjà na Israel. Eza koloba boye: biso bato mwindo, ntango tozokota judaïsme, toboyi kokóma Baashkenaz to Baséfarade. Eza ba deux genre ya Bajuif tomonaka lelo: bato oyo bauta Afrique du Nord o bato oyo bauta Europe de l'Est. Biso na mosala tosala na institution na biso na Jérusalem, tolakisaki na balivre ya Bakabaliste ya Bajuif, Bajuif, balivre oyo ya kalakala, ekomamaki na kwa na biso kuna na Afrique, bato mpe bazalaki koyekola mpe kozala na judaïsme makasi. Judaïsme wana eza eloko oyo biso na bino tobengaka bokoko. Me bokoko ya solo, soki otali sikoyo relation entre spiritualité ya ba